tout ce qui vient. Que ce soit la souffrance ou la douleur ou la maladie, que ce soit, peu importe. Na bomoi na biso, tondima oyo nyonso ekoyela biso, bokono, bampasi, mposa na biso, tokangama na ye, bongo tokona koleka na kondima na komona oyo tondimeli. Liloba na ye epesemela biso oyo apesi biso na ngolu na ye. Liboso ete tobondela, nalingaki kotanga Psaume 102, molongo ya mibale. Nkolo, yoka lolombo na ngai, ekoma ti epai na yo. Kokimisa elongi na yo te mokolo oyo ngai naza na kati na mpasi. Na, na kolo mokolo ngai naza kobelela yo. Sunga ngai. Me nzoto na ngai eza lokola ezikisami na moto. Si bien que j'oublie meme de savourer la nourriture. Verset 6, à cause de Atako bongo, Nkolo, ndenge mpasi elekeli ngai, nazobosana kutu nakolia bilei na Je ngai. suis comme l'oiseau d'eau dans le désert. Nazali lokola ndeke oyo kati na Je suis esobe devenu comme un petit chat akomi lokola mwa nyau moko ya moke. Je ne trouve plus le sommeil. Mpongi eza lisusu te lokola ndeke oyo azalaka ye moko. Nyonso tu baza kotelemela ngai, Nkolo na ngai, bazobanzela ngai kaka mabe. Nazolelalela ntina na kanda na yo, pamba te otomboli ngai, okitisi mpe ngai. Na mokolo oyo ya kokweisama na ngai, nazokauka lokola nzete. Tika te liloba na yo ezokowumela eh, eleko na eleko. Kozanga kotia tembe ezali ezali ya komilelalela na kokutanaka na makambo ebele kati na bomoi na biso. Ezali lokola kolela ya moyembi ya loyembo oyo. Ete Nzambe na biso awumelaka seko na seko, azali bobele na kiti na ye na ngwende. Kasi tokoki kolela, nzoto na biso ekoki koleka nango, kasi toza na elikya ete atako nzoto ebebi, elimo na biso ekobika mpo na seko na seko. Balingami bandeko mibali mpe basi, tolingi mpe kobondela mpo na bandenge biso bandeko na biso mibali mpe basi na ndeko mingi mingi na ndeko na biso sefo oyo aza na ba soins intensifs Nzambe ye ayebi biso banso bomoi na biso ayebi makambo manso ayebi ntango tozokende na ntango tozozonga Na bato oyo baza mpe na bampasi mosusu, totangi bango na bakombo na bango te, bakozala elongo na biso te bipai nyonso to bazali, Nkolo ayebi bango ete aza na makoki ya kosala manso. Totombo, totelema mpo na bongo, tobelela epai na ye. Tolobi yo matondo na mitema na biso mobimba na ntina ete tosangani na esika oyo. Nini yango ekoki kobotola biso na loboko na yo? Ezala bampasi, ezala binyokoli, eloko moko te ekobotola biso na maboko na yo. Tomemi yango na mitema na biso, Nzambe na biso ya sembo. Toyebi ete yo okosunga biso, kasi toyebi te ntina makambo nyonso wana. Bongo yo oyebi nyonso wana, Nkolo na biso. Oui, savoir que nous souffrons, car la parole, la Bible nous dit que lorsqu'un membre souffre, tous les membres souffrent. Mpona koyeba ete tozonyokama, Biblia elobi ntango enama moko ezobela, banso bato tozobela. Nde yango toye kolela epai na yo, Nkolo. Baye na makambo na bango, na kondima na bango, bongo yo osunga nyonso. Toti nyonso na matambe na yo, mpo te toyebi ete ozali Nzambe, oza na makoki manso, okoki kokamba biso na makambo oyo manso. Lolombo na ngai na poko na lelo te, osunga biso banso. Matondo ndenge ozongisi ndeko na biso Frank na nzoto kolongono kati na biso, na baoyo banso baye mpo na koyoka liloba na yo. Nkolo, ozala na bango, opambolama. Nkolo, pambola mpe baoyo bakoki kozala na biso elongo awa te. Pambola bandeko mibali mpe bandeko basi na nkombo na motuya ya Nkolo na biso Yesu Kristo. Iyo, matondo ezongisama na Nkolo. Ndenge tozali reconnaissant lokola tosangani awa lokola bana tata moko, tolingani mpe biso na biso. Banso mpe baza kosala yango, kasi baoyo babotami sika. 1 Jean 5 chapitre, oyo nyonso andimi te Yesu apakolami mafuta abotami, abotami na Nzambe. Mpe lokola alingi tata na ye, alingi mpe na bana na ye. Moto nyonso aza kolinga tata na ye, alingi mpe na bana na ye. Biso banani? Bana oyo tozali bana na Nzambe na ngolu na ye. Tokomi bana na Nzambe na ngolu. Na molongo ya mibale: na boye tokoyeba ete tolingi bana na Nzambe, soki tolingani mpe tokotosa mobeko na ye. Bolingo na Nzambe yango ezali ndete kobatela mitindo na ye, pamba te, molongo ya mine, bao banso babotami na Nzambe, babotami na ye, baza na bolingo. Elonga oyo ezolonga mokili ezali bobele kondima na biso kati na ye. Le temps est venu où la parole de Dieu n'est pas seulement écrite ou imprimée dans ce livre, mais où elle devient vérité. Likambo eye, liloba na Nzambe ekomami mpe te, mais ekomi solo. Sans effort, sans nous donner de la peine, komipesa mpasi te, de tout cœur, na mitema na biso mobimba, accomplir la parole, mpo te liloba yango suivre, ekokisama kati na biso mpe tolanda yango. Pas par contrainte. Ezali te basukumi biso na makasi. Nous n'aimons pas parce que nous sommes obligés d'aimer. Tolingi te mpo Parce que nous avons été basukumi biso mpo te tolingana. Tolingi pamba te tolingama na ye. Amen. Qui nous a été imposé, mais c'est un privilège. Eza eloko te basukumi biso, donc ezali nde litomba, litomba na Nzambe kozala bana na Nzambe. Oui, il est Père au-dessus de tout. Ye azali tata na likolo na biloko biso. Il est enfant. Nde ntina yango tobengami bana. Et c'est à cela que nous reconnaissons que nous aimons Dieu. Nde bongo Nous aimons nde tokoyeba tolingi Nzambe Nous ntango aimons les tozolingana enfants de Dieu, biso c'est na là que nous biso. reconnaissons que nous aimons Dieu. Nous ne pouvons pas séparer les deux. L'amour de Dieu Tokoki kokabola yango et te. l'amour pour tous ceux qui sont engendrés Bolingo par na lui. Nzambe Nés de ezali Dieu, bolingo na baoyo banso non pas deux amours babotami différents, sika. non pas deux amours différents, Eza non bolingo pas mibale deux ekeseni te. d'enfants de Dieu, mais nés de Dieu, engendrés par lui, Ezali appelés oyo à l'existence par la abotami na parole Nzambe, awuti de epa na vérité Nzambe. et ainsi destinés à la vérité. Donc bango nde bakanami ete bayeba solo. Le deuxième passage de l'Écriture qui exprime particulièrement cette pensée est dans Eteni na mibale 1, epai wapi liloba oyo ezolimbolama malamu. Jean chapitre 1, Jacques, pardon, chapitre 1, verset Jacques 18. chapitre 1 verset Par 18. libre volonté d'amour, il nous a engendrés par Na la parole bolingo de Dieu, na ye afin que nous soyons en quelque akomisi sorte biso les bana na ye prémices na lolenge ete parmi ses tozala, créatures. tozala bana na Nous yambo. savons tous que la rédemption a eu lieu à Golgotha. Toyebi banso ete lisikolami La esalama na rédemption, Golgota. le pardon, Bolimbisi le na salut, masumu, lobiko, tout cela a eu lieu à Golgotha. nyonso wana esalami na Golgota. De même, nous savons que la parole de Dieu est la semence divine Toyebi ete liloba na Nzambe eza qui a été momboto na bule placée dans le cœur de ceux qui doivent croire. Etiami na mitema L'Esprit de Dieu na boyo esengeli bandima molimo na Nzambe vivifie pour une vie nouvelle. ezokoya Parole de Dieu mpo na bomoi na sika, qui en nous, mpo na liloba parole de oyo Dieu, ezali kati na parole de biso, vérité, fait liloba ya naître bosolo en nous cette semence divine ekota kati na nouvelle, mitema na biso, faisant ainsi de nous des fils de Dieu. momboto oyo ya bule Nous sommes des personnes qui esala peuvent biso parler, chanter, bana oyo ya toute Nzambe. leur vie de Golgotha. Si nous ne recevons pas la semence de la parole de Dieu en nous, comment peut-il y Soki avoir une naissance? toyambi momboto na liloba na Nzambe kati na biso te, ndenge nini mbotama na sika ekoki Ça kosalama? n'existe pas aussi spirituellement. Ici, il est écrit clairement dans Jacques 1, verset 18, Jacques 1 par verset 18, libre volonté d'amour, na pas bolingo par na la ye, loi, mais par libre volonté d'amour, mpo na il nous a bonsomi ya appelés bolingo na ye par la parole de vérité. na nzela ya liloba na bosolo. De même qu'il a fait venir à l'existence toutes choses Ndenge par sa parole. makambo manso eye na kobumutu Et de na nzela ya même, liloba na la ye, parole elle-même ndenge est mpe venue à l'existence, liloba na ye ezoya na bumutu, que la parole s'est faite chair et a liloba habité mpe parmi nous. esalemi nzoto. Mais il nous a appelés à l'existence par la même parole. Abiangi biso te ete tozala kaka na nzela ya liloba moko moko Il wana. ne peut plus nous nier. Nous sommes là. Nous sommes là. Il ne peut plus nous régner. Akoki kowanga na biso Il ne te, peut pas régner, toza wana. régner tes enfants. Akoki kowanga na biso te ke toza bana na ye Il ne peut te. pas le faire pour les miens. Dieu ne peut pas le faire pour les siens. Nzambe akoki kosala Nous kaka sommes mpo na là. baoyo ya Nous ye. sommes reconnaissants à Boye Dieu. toza reconnaissant Nous na sommes Nzambe. ici. Et nous ne sommes pas seulement ici en tant que fils d'homme. Tozala Nous sommes bobele ici en kaka tant te que fils de Dieu, en mpo tant na que bana na enfants bato, trouvés me grâce. lokola bana na Nous Nzambe. 18 de Jacques 1, par libre volonté d'amour. Bana na Il nous a Nzambe engendrés par la parole de kolandisa na vérité. mokano na ye ya bolingo Nous nde soyons en akomisi quelque biso sorte bana na Nzambe kuta les epai na ye, engendre biso parmi ces créatures. na tokóma oyo ya yambo na bikelamu na ye nyonso. Dieu Jésus-Christ notre Seigneur Nkolo na est biso le commencement de la création de Dieu. Nous pouvons le lire dans Apocalypse, la azali lettre, ebandeli. Nkolo na biso Yesu azali ebandeli ya ekelamu na Nzambe. Tokotango na la lettre de Apocalypse, l'église de Laodicée. La troisième lettre, pardon, mokanda ya misato, dans Apocalypse chapitre 3 au verset 14, Apocalypse 3 bolongo 14. écrit à l'ange de l'église de Laodicée. Komela na angelo ya eklesi ya Ainsi parle Laodika, celui qui est l'Amen, le témoin fidèle et ye véridique, oyo azali ndenge le moko, commencement ou l'origine de la création de Dieu, zeneneke ya pas de solo, la création du monde, pas de la création de azali l'univers, ekelamu na ebandeli, commencement de la ekelamu ya ebandeli na création de mokili Dieu. te. Lui, le Fils de Dieu, Ye mwana na ou le Nzambe, Fils de Dieu, Ye oyo ya yambo mpo na bana na yambo azali nkumu, biso mpe bankumu. Ye azali nganga nzambe monene, biso mpe tozali libota ya banganga nzambe mpo tokodonda na ye. Ah, na molongo ya 18 elobami tozala na lolenge ete tozali bana na yambo na ye oyo azwi ngolu na miso ya nzambe azali elongo na baoyo ya ye ya yambo babotami kasi lelo nalingi kotanga liloba na mibale oyo euti na Petelo mokapo na yambo molongo ya 23. 1 Pierre 1 23. En effet, vous êtes né de nouveau, non d'une semence corruptible, na kotalela mais d'une semence bobotami sika na liloba oyo ebebaka te et éternelle de Dieu, kasi na liloba oyo ekowumelaka seko donnée sans que l'on ait besoin de l'enseigner. Oyo ntina kotalisa yango eza te. Mbotama na sika ekeseni na bolimbisi oyo tozozwa na mbotama. Mbotama na sika esalami na moto oyo aye na kondima, ayambi liloba na Nzambe kati na ye, ayambi momboto, momboto oyo ebebaka te kati na ye. Boye azwi momboto yango mpo te azwa bomoi na seko. Il est écrit littéralement à la fin du verset 23, c'est-à-dire par la parole vivante Ekomami polele, éternelle de Dieu. abotami sika na liloba bomoi ya seko na seko. La parole de Dieu. Liloba na Nzambe. De Dieu. Tout a sa place Molimo na dans Nzambe. le plan du salut Nyonso ezali na esika na yango na, et dans l'œuvre de rédemption. na mosala ya lisikoli. Et comme nous l'avons déjà dit, Ndenge tokoki koloba, n'a pas lieu par la parole éternelle de Dieu, kolimbisama mais sans effusion de sang. ezwami na liloba na seko na Nzambe Pas te, de réconciliation, selon Hébreux 9, 22. kosopana na makila Pourquoi le sang devait être versé esalami mpo na nini? pour la réconciliation? Mpo te toyokana. La grâce, le salut, Lobiko, ensuite ngolu, que la chose continue. Eloko eloko ezokoba nango. J'ai dans mon cœur Kati na motema na ngai une pensée, likanisi. je sais si elle est juste ou non. Quelle pensée? J'ai dans mon cœur la pensée que très peu sont nés de nouveau. Na kati na motema na ngai likanisi eza ete moke moke nde babotami sika. Et la révélation de tout ce qui sort du cœur et ensuite de la bouche des gens. Bofongwami na oyo nyonso ezobima na motema na bibebo na bato. Et je ne le comprendrai jamais. Je ne peux pas comprendre qu'il s'agit des choses divines. Non. Nakoki kondima yango te na oyo nyonso bima na bibebo na bato, nakoki kondima yango te ke etali makambo oyo ya bule. Bienheureux devant Dieu d'exprimer ce que nous n'avons pas encore expérimenté. Esengo liboso na Nzambe De recevoir. eke tolimbola oyo nano tobiki te. Et nous l'avons aussi entendu le frère Branham. Toyoki ndeko Branham koloba. Ces trois cercles, ces trois domaines. Le domaine Azotia azotalisa biteni misato. le domaine de l'esprit, Eteni ya molimo, eteni na nzoto le domaine de l'âme. mpe eteni ya elimo. Combien de personnes, et nous pouvons bien sûr inclure, l'inclure, frère Branham, parmi toutes ces personnes. Pourquoi devrions-nous penser aux autres? Nous devons nous inclure nous-mêmes. Na esika te lokola ndeko Branham alobi tobanzela bamosusu, malamu biso moko tomitalela na makambo oyo etali biteni oyo misato. Celle de l'esprit, ont été oints. Bazwa molimo, makambo emonisamaki, kasi oyo ezobima na mitema, koboma, koyina. Ndenge nini wana ekoki kozala na boyokani na liloba na Nzambe? Koyina wana na motema, motema ya mabe. Bana na Nzambe bazali bana na Nzambe, babotami sika mbele mpe basi, pamba te bango bakofanda na kiti na ngwende lokola ye afandi na kiti ya tata na ye. Tososoli malamu baponami banso bango bazwa liloba na Nzambe kati na mitema na bango mpe batia yango na esika na yango. Soki ye nano asali te, akosala yango mpo na baponami. Nkembo na moto ezali lokola fololo ekauki ekwei, kasi liloba na Nzambe yango ekowumela seko na seko. Tika te Nzambe asala biso ngolu ete totika Nzambe ye mei kati na biso, asa abakisela biso makambo oyo nyonso tokolandisa ngolu na ye. Amen. Kosambela oyo batangaki na ebandeli ezali konganga ya motema. Nkolo, yoka kolomba na ngai. Kobombela ngai elongi na yo te, mpo te naza kati ya mawa. Sembola loboko, lotoi na yo epai na ngai, epai na yo nde eyano ekoya. Nzambe na kotala boye apesaka eyano na mpwasa. Kasi Nzambe azalaka ne presse lokola biso te, ndenge tolingaka apesa biso kaka eyano mbala, mbala moko. Ye mpe aza na ntango na ye. Ngonga ezali ya kokufa, ya kobotama, ti kino ya kozonga. Ekomami kutu est aussi attribué au Seigneur. Au verset 11, car tu m'as élevé. Na molongo ya 11 elobami na Nkolo, yo obokoli ngai, olesi ngai. Ye ayebi eloko nini esengeli asala. Ye moko azokana na manso. Esengo na moto akomitya akozala na kanda te mpo na Nkolo. Ye nde moto asala nyonso mibale. Nkolo apesi, Nkolo mpe azwi. Nakoki kobunda na Nkolo te. Akumisama ezala nkombo na Nkolo. Moko te akoki komema biso kimia, ata moto oyo ya pie ya bolamu koleka. Esengelami zelesa kaka na Nkolo. Verset 11. De ta colère Psaume 102. Et de ta fureur, tu m'as élevé et m'as abaissé. Mes jours sont comme l'ombre à son déclin, et moi, je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, verset 13, Seigneur, tu règnes éternellement. Yo Nkolo, Souvenir demeure. mikolo na ngai eza kotanga liboso na yo. Quelle parole. Kasi yo oumelaka seko na seko. Seigneur. Et nous lui demandons de tendre son oreille, de nous exaucer, Tozosenga ete de nous accorder grâce, asembola litoi na ye, de recevoir asala biso ngolu, que nous n'avons pas encore, tokoka kozwa oyo tosengi nous ye. n'avons pas encore expérimenté, Tobiki nanu te, sont nécessaires tozwi nanu te. pour subsister devant lui. Ndenge nini tokoki kotelema liboso na ye? Je ne connais aucun qui vient sur la sous la proclamation de la parole de Dieu juste pour passer le temps. Nous venons ici Moto moko te akoya liboso na Nzambe mpo na kolekisa ngonga. Tozoya mpo na mokolo na ye ya nkembo. Je ne dois pas oublier de transmettre les salutations chaleureuses de Lyon et de Nakoki kobosana te kopesa bambote ya esengo epai ya bandeko na Lyon mpo na France. Mpe nakendeki na Lausanne na ndeko Barlier. Namiyoki na ndako na ngai. Nasepelaki ntango nafandaki na ndako kuna na Lausanne, nasepelaki na lolenge oyo tozalaka ezalaki ya Nzambe. Wana esepelisaki ngai makasi. Nazoloba kaka mpo na ngai moko te. Tosala lolenge ete ezala bongo mpo na biso banso, ete balingami basosolo ete monguna ye alingaka kobebisa manso. Balandi makanisi ya monguna te, kasi akosala biso eloko te. Nzambe aza na posa na bato mpo na kosala mosala. Akozwa bato oyo bafandi likolo ya liloba na ye. Toyebi ete monguna alingi kobebisa manso mpo te moko atelemela moninga, moninga atelemela mosusu. Mosala nde yango wana. Kasi soki totelemeli ye, tokangi nzela, akozala na mosala te, donc akokoba kozala na biso elongo. Je le dis maintenant et j'espère qu'il ne l'entend pas, mais je connais les difficultés. Nayebi yango. Nabanzi eza azoyoka te, nayebi bampasi oyo ezali. Tokomona bato kosambela na esengo. Nzambe mpe apesa mpe biso yango awa. Et de tous ses enfants. Amen. Que nous fassions toujours la différence. Tosala bokeseni na oyo Satana aza kosalela mosala na oyo Nzambe aza kosalela mosala. Pensez-vous que quelqu'un soit si pieux que le diable ne puisse pas l'utiliser? Bobanzi ete moto soko azali mpenza na lolenge ete akoki koboma ata ngungi te, Satana akoki kosalela ye mosala te? Akosalela ye mosala. Oyo ya liboso azwaka kaka bato baza lolenge ya libanda malamu, Satana asakanaka na bango. Il peut faire peu de dégâts avec lui. Soyons vraiment vigilants. Mpo moto oyo alobaka te, Satana akoki kosala makambo mabe ye na ye na kati na biso. Tozala bobele bato ya ekenge na lolenge ya plaisanterie ekosalama na kati na bana na Nzambe te. À la gloire de Dieu et la grâce qui s'est manifestée en nous. Nyonso kati na biso esengeli esalama na nkembo na Nzambe. Que l'un ou l'autre, nous ne pouvons faire que l'un ou l'autre, soit nous laisser utiliser par le diable, soit nous laisser utiliser par Dieu. Biso biso esengeli masolo na biso ezala bobele mpo na Yesu Klisto, ete monguna amema biso te libanda. Eza likambo ya motuya. Moto na moto amituna motuna: wapi nazokende? Naza wapi? Eloko nini na naza kosala? Et c'est important cela. Eza na motuya liboso ya Nzambe na biso. Bongo koloba na Nkolo, tokokoba boye te, monguna asakana na biso. Malamu tozala nayo elongo. Nkolo, sala na ngai ete nazala lipamboli mpo na baninga. Bokomona ete monguna akokoka kokota na mosala wana te. Tokoki banso kosala ete tozala na lipamboli na baninga, ete Nkolo ayoka malamu kati na biso, bongo apambola biso bozwi ne nyonso to ya ngolu. Tokoki kobeta masolo te na mai oyo monguna azosukuma biso te. Esengeli biso toyemba elongo na Nzambe na esika ya bayengebeni. Wana esengeli esalama na bosolo. Apesa biso banso posa wana, posa ya bana na Nzambe. Mpo na koloba koloba na Nzambe na biso ke soki ozokoka kobika ndenge esengeli te, senga epai na Nzambe, lobela ye: ah, nakokaki te kobika mpo te nasepelisa yo. Nkolo akoyoka ete nabelamaki te mpo na mosala na ngai. Zwa bobele likambo ngo mpo na yo. Toza na bomoi bobele moko. Bomoi yango mpe eza mpe mokuse liboso na biso. Kososola ntango iso molimo nini yango ezoloba na ye boye, kososola ete biso Nzambe azosala biso mosala mpo na lipamboli ya baninga mosusu ou bien mpo na kolakama mabe ya baninga mosusu. Totelema mpo na kolomba. Amen. Tata wa likolo, na motema na biso mobimba, na koyoka maloba ya bule oyo touti koyoka, Oui, la capacité de regarder, de nous regarder comme dans un miroir. Pesa biso makoki ya komitala lokola na talatala. A été présenté et qui nous est présenté en permanence. Po Seigneur, nous te remercions de ce que tomimona bo tomitalisa liboso na yo, Nkolo. Terrestre dans laquelle Tika te makambo ya mokili kati na yango tokota. Ce miroir terrestre. Mais nous Tolingi nde remercions aussi de ce que nous avons ta parole. Tozala na liloba na yo. Pour seul et pour cela. Liloba yango oyo esengeli tosanzolaka yo butu moi. Oh Dieu, ôte de nous ce qui n'était pas agréable. Oyo ya mabe elongola yango kati na biso, Nkolo. Fais-nous des vrais, un vrai peuple, Seigneur. Pesa tozala liboto ya malamu. Ne se laisse pas troubler par tout ce Tomitika te tokɔta na makambo nyonso to ya nyamunyamu, mais que me kasi totikala bobele na liloba na yo. De son cœur. Donne-le-moi, donne-le nous, je te le demande. Pesa ngai yango, motema na yo. Compris. Na nkombo na motuya nasenge yo nango. Moi aussi à la prière de mon frère, du Na plus profond de mon bisangisi cœur. mpe na lolombo ya ndeko na ngai Fais naître en moi un cœur pur. Ete Nkolo akota kati na biso, apesi biso motema oyo elombobani. Je veux être à ta disposition. Nalingi nazala oyo ya yo. Conduit par ton esprit. Okamba ngai na molimo na yo. Que ma bouche soit ointe. Monoko na ngai pakolama. Témoigner de la grâce. E nakoka kotangwa mosika te na ngolu na yo, Nkolo. Halleluya, Nkolo. Je demande la même chose pour chacun de nous tous. Nasengi likambo moko moko wana mpo na moko na moko na biso awa. Par ton esprit, Na nzela ya liloba na yo, afin que tu puisses te na nzela ya molimo na yo, ete oyo komitalisa mpenza le même hier ke ozali ndenge moko et lobi, éternellement. lelo mpe seko na seko. Amen. Amen.